Apocalypse chapitre 18, verset 5 à verset 6. Ce qui sera au dernier jour. Oyo kozala mokolo ya suka. Nini kozala mokolo ya suka? Kolela, koseka, kofutama pe kokatelama etumbu nde kozala na mokolo ya suka. Apocalypse chapitre 18, verset 5 à verset 6. Nakotanga balogete. Ces péchés se sont accumulés jusqu'au ciel. Et Dieu s'est souvenu de ses iniquités. Payez-la comme il a payé. Rendez-lui au double de ses œuvres. De la coupe qu'il avait versée, versez-lui aussi au double. Wana makambo mokola suka. Mabe na ye asalaki ematiti na likolo esika nzambe azalaka. Esisa ye mpe nzambe akanisi mabe na ye. Nzambe alobi ete bofuta ye ndenge azalaki kofuta. Bofuta lifuti mbala mibale na misala azalaki kosala. Na kopo ya melisaki bomelisa mpe mbala mibale kopo ya kanda. Bomelisa yango mbala mibale kopo ya kanda wana ndenge ezalaki komelisa. Oyo kozala mokolo ya suka. Kofutama na kokatelama etumbu. Bakofuta bayenge bene. Lifuti ya bosolo ya boyenge bene ndenge batambola kati ya boyenge bene. Bakofuta pe lifuti ya bozangi boyenge bene na baoyo nyonso bazangaki boyenge bene. Dieu rendra à chacun selon ses œuvres. Bakofuta moto na moto na misala zali kosala. Et lifuti ali double. Le double salaire de ce que tu as fait. Si tu as fait du bon, tu seras récompensé au double fois le salaire de la bonté de Dieu. Si tu as commis la justice, on va te récompenser 2 fois le salaire de la justice comme Dieu est injuste. Mais si tu as commis l'injustice devant Dieu, tu seras récompensé double fois le salaire de l'injustice que tu avais commis. Et il y a esengeli moto na moto mokolo suka atelema na tribunali ya nzambe na mabe to na malamu oyo ye moko aza nango kati ya nzoto na ye. Ndenge lobi na 1 Corinthiens chapitre 5 verset 10. Il faut que tous nous apparaîtrons devant le tribunal de Christ et chacun avec le bien ou le mal qu'il porte. Badite masumu ya moto wana masumu na ye ematiti na likolo nzambe sasa yepi akanisi mabe ya salaka. Eza pe ndenge moko tomonaki na mboka ya Ninive. Mabe ya bato ya Ninive ekomeki epai ya nzambe nde azwaki mokano atindi Jonas kati ya Ninive ati ya sango malamu. Lolenge pe moko bareperi bino bareperi ya Babilone. Bino basali ya Satana. Bino bato nyonso kati ya mokili basuka koti botomboki. Bino bakongole oyo bozali makila kati ya mboka. Nzambe amoni ndenge makila ezali kosopala kati ya mboka na Kongo. Amoni lokuta bino bana ya Kongo. Amoni lokuta bakambi ya Kongo. Nzambe aki motema pasi. Asesvenir mabe ya bakongole nde atindi biso kati ya mokili masumu na kombo pote okombola mabe ya bakongole. Apesi biso kopo ya bolimbisi ya masumu, kopo ya mawa, po toyo komesa kati na bino kopo ya mawa ya nzambe. Pote na mokolo ya kanda na nzambe wana bino bobika. Mokolo ya suka ni mokolo ya kanda na mokolo ya mawa. Mokolo ya kanda na nzambe na bato nyonso baza na se ya kanda na ye. Mokolo ya mawa na ye na bato nyonso baza na se ya mawa na ye. Nde bango ya kobikela koyokela mawa mpe ya kobikisa. Ezali mokolo ya popoma mpe kobikisa. Babi ete rendez-lui au double de ce qu'il avait fait. Et namoni ete lokola yo na mokili masumu ozali kosala mabe. Mabe yo osalaki bakozongisa na yango 2 fois. Na mokili oza kotangisa makila ya bato. E na mokolo ya suka bakozonga mpe batangisa makila na yo. Kaka na popo oyo yo oza komesa makila ya baninga. Lokola reference ya bandoki, reference ya bonganga.
kila kala na kati ya kopo bino bozo mesa baninga makila mo kila masumo yo esi mo basi de chose ça veut dire que no boso na keba bino bakoma référence ya misala ya mabe et on dit que il est tombé Babylone la grande il est devenu un lieu des démons et un lieu des animaux et des oiseaux impurs et les lieux des odieux. Donc, beaucoup de missions, makambo ya mabeza na kishika shate na princesse asate bandaka. Beaucoup de missions ya bandeke ya mabe, pe ya banyama ya mabe. Donc, il y a beaucoup de gens qui utilisent ba kombe, bo utiliser ba kokombele, bo utiliser ba kolombe na kati ya l'église na bino, bo utiliser ba mbwa, bo utiliser ba puku, bo utiliser ba nyao. Na kati ya butu botamba na kwenda kusaidia pia kuondoka kwa kati ya bali na bino. Ogani kati ya butu, okina butu mbwa gangi. Zokande ezali moto aboringani mbwa, asekarne kati ya mbwa, azopenda baninga na ya butu, baya lisanga. Baya kombela makila, baya kosoba makila bato. Je connais vos œuvres, comme si vous êtes ni chaud ni froid, je vous vomis. Et je connais tous vos œuvres maintenant, les soins que vous avez répandus sur la terre, c'est ça ici écrit devant moi. Et sachez bien que je vous mettrai au sang, comme vous n'avez pas haï le sang, et le sang vous poursuivra. Ézéchiel chapitre 35, verset 5 à 6. Lokola moni bana na nzambe na bagati na bolembu. Eyo profite mpona kotangisa makila na bango. Lokola bino bozala lisanga, bokoma référence ya botangisi makila. Ya bokoma référence ya bonyokoli batu. Lokola yo ozali tireur de ligue. Na monduki na yo bondoki bapesa yo. Yo orataka te. Soki okaneli moto, soki obeti masasi na yo, il faut sukasuka ezwa moto. Yokoma tireur de ligue. Soki moto alinga boma, akoyaka na kointerese yo po yo ndo tiraka. Et sachez-le bien, dans Apocalypse chapitre 13, verset 10, Babiete, celui qui tue par l'épée, sera aussi tué par l'épée. Celui qui mène la captivité, sera aussi mené par la captivité. Yo le gros tireur de l'X, au tiraka, au bomaka, au zangisakate, au ratakate, yebate, taka na mondoki wana, au tiraka baninga, au melaka baninga, na mokolo swape, na mondoki yango wana pe, bakobomela yo. Loko sali masanga, botoni d'église, bomeli l'église ensemble. Soko bozali, bato na kati ya séduction ya babylonienne. Vous n'êtes plus le temple de Dieu, or que vous êtes le temple de diable. Là où sont siégés l'esprit de diable. Donc, comme le quoi, basi sambo oyo ndeko na ngai. Esaïe, atiaki pe komise mina Esaïe 4:1. Basi sete basi mabani moko. Balobi ete tokolia na mbongo na biso mpe tolata na mbongo na biso. Me tika biso kaka toza lokumu loli basi na yo. Tolokola te bino. Bozala bino misali ya Satana me kombo kaka ya basali ya Nzambe bolati. Tomoni bino na l'église na bino bolati bino na solo. Séduction ya mwasi ya Babylone oyo bozwaki na Isabel. Bokomi lie ya ba nyama ya mabe na ndeke ya mabe. Ndomoni kati ya l'église na biso botie ba dese mpe ya bandeke. Ndeka kumbi likasa na monoko. Ndeka kwa kolombe. Po so moni kolombe kaza no lokola mokolo ya masa zoka libadisi ya mai kolombe kitaka. Ok, bozali kati ya séduction. C'est bien un oiseau impire. C'est pas un oiseau pire que vous avez présenté. Dès notre église, ici, vous avez un désert par arc-en-ciel. Pour comprendre l'arc de l'alliance. Donc, cette alliance, c'est pas l'alliance avec Dieu, mais c'est avec Isabelle, la femme prostitueuse.
Isabel boya komesa kati na iglesia bana ya Nzambe na okosa bango na milangi ya mai obosa milangi ya mai bomela oke mai ezali makila bozali komelisa enzambo na dete kaka na kopo ya makila wana melisi bato yo mpe bakomelisa yo double fois kopo ya makila wana pote yo oyinaki makila te bokosi bana se bana ba widongso kati iglesia nzoka ezali widongso te ezali makila basantu et Dieu dit je vais venger les sang de mes prophètes que vous avez répandus sur la terre ndenge Jérémie 16 18 ezali koloba ndenge mpe 17 18 ezali koloba ndenge mpe Ézéchiel 9 6 ezali koloba ndeko bongola motema change lolenge na oyo ya mabe wana tikotongisa makili ya baninga tikomela makili ya baninga lokola yokende okaba na kati ya temple ya satana okaba kati ya ndako ya bondoki ya bonganga makili ya baninga yebake na Genèse 9 6 babi Dieu réclamera toutes les sangs car Dieu a créé l'humain à son image akosema makila nyonso elokola yo oyinaki makila te yo mpe mokola suka bakomettre yo au sang ndenge olobi na Ézéchiel 35 5 à 6 je te mettrai au sang et je demandais aussi de ton sang comme toi tu as répandu le sang des gens je vais demander aussi qu'on puisse répandre aussi ton sang comme toi tu as fait boire aux gens les coupes du sang moi aussi je sais que on te fait boire aussi 2 fois plus que les coupes que tu as fait boire aux gens donc mokola so bafuta mbala mibale bato basala malamu na mokili masumu oyo bakofuta bango mbala mibale lifuti ya malamu bato basala mabe na mokolo ya suka bakofuta bango mpe 2 fois lifuti oyo ya mabe ndenge lobi Apocalypse 20:14 babi la deuxième mort d'état de fait lokola mokili ya masumu okufaki na masumu meyeba te mokolo ya suka okende okufa soso esi na kati ya libulu ya moto elongo na monguni ya satana lokola mokili ya masumu olingaki boyende bene me ozalaki nano yo moko me na mokolo ya suka okende kobana na boyende bene na Yesu Kristo elongo eza sele jour ya kolela na jour ya koseka to milenge na malamu sotali Apocalypse 16 19 lokola masumu na yo eleki makasi lokola masumu ya bakongole lokola mboka ya Kongo bomipesi na kotangisa makila nde Nzambe atindi biso lokola atindaki Jonas na kati ya mboka ya Ninive ndenge Ézéchiel ndenge Jérémie 15:25 ezali koloba et Dieu nous a envoyé avec les coupes pour nous faire boire son coupe coupe za bapesi biso ezali kupu ya makili ya Yesu Kristo kupu ya mawe ya Nzambe etomesa kupu ya mawe ya Nzambe na bato nyonso balingi mawe na Nzambe kupu ya kanda ya Nzambe tomesa bato nyonso batambola kati ya kanda na Nzambe comme Jonas na mboka ya Ninive comme Rigen kati na Congo na 20e siècle ndenge mpe Simon Kimbangu kati na Congo na 1900 kote ya kati na Congo repentance po tomoni mabe tomoni lokuta tomoni esclavagisme oyo bazali komema bino na spiritualité bazokosa bino na balie bakoma na Satan bazokosa bino lokola basali ya Nzambe lokola bandako ya Nzambe nde ozali batemple ya Satana na kati eglise batya belemo baekulusu na kati eglise batya elemo bandeke Babylone est tombée, il est devenu un lieu de démons, une référence des oiseaux pires, impires, et des animaux impires, un lieu des odieux. Donc, place ya bikeko. Nyaba kumuna bakomi batu ya bikeko. Bakomi batu ya masanga banyama ya mabe. Bali kokosa bino tango nyonso. Mais ça c'est le temps de se repentir. Nde Nzambe atindi biso kote bino repentance. Okasango malamu bobongo na motema. Ondima Yesu lokola mokonzi bobikisi na bino. Ça veut dire qu'il y aura un dernier jour que Dieu rendra à chacun selon ses œuvres. Et on nous rendra le double salaire de nos œuvres. Ngape mosali ya Nzambe. Soki ya solo tenga Nzambe ndenga bosolo. Nzambe ofuta ngali futi ya mimbala mimbale 2 fois plus na kati na bokonzi po na mosala oyo. Soki ya mabe akofuta ngai ya mabe. Soki
mafuta ya malamu nzambe ofuta na malamu mpona seni mosala kati na mokili masumu ya malamu na nzela na ye. Apocalypse 18, 5 à 6. Ce qui sera au dernier jour. Masumu na yo ekomi tina likolo. Lokuta na bino makila bato bobomela mokila masumu yo egangi ti epai na nzambe ndenge makila ya Abel eganga. Lolele makila pe abato nyonso ebomi kati na Kongo ezali koganga liboso ya nzambe. Et Dieu dit, je vais venger le sang de mes prophètes et de mes serviteurs et de mes enfants. Car c'est à moi la vengeance et la rétribution. Comme toi tu n'as pas eu la vengeance, moi c'est leur Dieu, je vais leur venger. Et comme toi tu as retourné la vengeance, comme toi tu t'es fait justice, tu t'es fait Dieu pour venger, et sache que non, c'est à moi la vengeance et la rétribution. Je vais venger, je vais aussi te récompenser de ce que tu as fait. Matoyo oyoka motema kosimba ayoka asimba oyo molimo oyo mwanji anzambe kati na iglesia azali koloba makazo tena mosala pe pote makola suka obika bolamu ya nzambe zaki mwanji anzambe ntoma rigeni mombini kati na sanga na posola molimo ya nzambe kati na ntoma rigeni mombini koloba sango malamu na njela mokanda na Apocalypse chapitre 18 verset 5 à verset 6. Soki okipotolo tina mosala kola komisama na makola suka osaka na bokonza likolo te motola lobiko epesemela yo epesemela mpe ngai nkolo apesi biso makasi apesi biso sanza oyo ya marse akamba biso kati na kimia na ye na boyoki na bondimi na nyonso tosengi na nzambe merci nzambe na kombo Yesu Kristo mwana na yo ya bolingo amen.